na kotika loko la champion ko juger mututé na kotika mututé zonga na nzela makambo changer ata exemple nde tolo ba pardon na zoki ne karto otunanga o ba lobi anya na Dubai o ba mama na ba to ko taka na masolongo mbala o lobi bien o ba zoli anya na Dubai mama na tolo ba no ponanga eza souci ya mawa soka zana poto alienye azana posa continent sa vie lukambo po poto de pesa ka vima facile to sa musala papa mbafuba futo mala na misala molili poto eleki Congo na misala molili comment mindele bana ba loge makasi ba formation ya somo ba bongisa pe au moins na mindele ba nommer mindele ba stanti était aza chef mais awa tolia comment abine saka des ordres que les kabaninga et puis na pays nini donc mon c'est l'envoûtement le loki na begis bambeli sata makambo kutu sata ebate sata bike na kanga kabino opengwa na selebe na life makambo kotonda nona ya lipa etali pa nabi na oza sata na malamu bakufa ti oza mawanza bobanga bato ba temi sapito za sumbana nganda biso tu mutu malamu na fi azate conseil na opesa yo soki ezo simbela ote ou bien ozina no ba vraie décision ko pesa moko falerte ke ngamo ko penza ti liwana bimisela ngani maman je te dis avec sincérité les espérances nanga na talati na bitene kokufa mama na salaka na lobi tout travaux na kata matiti na lopango batu na ebate ba piangambo na kenda ko prepare ba bose na batu to ebate na ba masa ba tabiso mbo na sukola piscine mo boucha to sukola to zombo na kenda ko sati na ba aéroport bangolais Edouard de Royal lobi président na bango c'est to to conseil le président on va payer $300 200 na zonga be na banda la copie banda na $10 na okeni na memela batu ciment olia kaniete na kolia nye par rapport à quoi on comprend très bien on a ça qui nous ça attention maman et bela mabale zozonga basi bazonga ndako bwana bino kitoko bobi ko bomba libala ndenge salaka te mama équipe ko sana ba vrai joueur so bazana fond placement na mauvais jeu boko ko pola équipe ko sana ba footer so bazana ba placement malonga na terrain bako chabia noki comment libala oya yakato fanda msuba kabana te mbala sana mbonga malonga te bana bakoli comment libala o mbala bali mariage wa mwasi ba français na anglais mais bakena libala desa libala ekufi yokolo mbongo otana sanya na yo lipeka na lipapo ndre mopa tolo nyoso batela ka mobile keiwa wapi yango moni mwasi a expérience ngava na bala fo bala 5 fo toulance banga na bali na bala si mwasi autinda kuti vraiment il faut na bala mwasi a balaka baboya kobetela ngane baboya yo te yoka otula baboya mbala ta 5 fois pour comme une maturité obi ke pas John awa na kosa sur réalité tula liboso baboyanga po na ba ko tia mungu mingi te tula mi bale baboyanga po entretien saka muke tula mi na ipona saka mi masolo na ba voisin papa so babenga na olinga ko yati yango na longwa libala tula na kansangi soko expérience moi ça me remonte avec ce qu'on a vu c'est 5 ans le colo quand bébé que des classes papa fait ça le colo nika maman nika so mo umetala libala pa umela harmonie soli saka moi si ti o gagne la machine au chauffeur na fola vraiment ça va dire que ma même faux mobile a soli saka moi si ti o gagne la kana butu pusa boy chabo libala maman na ba no polele basi baninga mibali pona mbongo te nde ya mbongo bakabwana te alinga mobile na vérité écoute ande so ba venturi tala mobile so ka piaka bondela moi si mingi yala ni sani mingi bana so zika mbongo maloba makasi kota zaka so ka piaka pati ke la masi banzela ko kende so ka zimbongo ko gengela moi si ana sana beti ote na futi nyongo te na peso mbongo ngote oh mobile aloba na masi moite OK expliquer à son mobile na ye na ke ano suka aw ma banyonga mapa mwana ozoboya ko futi mobile ite tanga lupangu te commande ko moi c'est ko tala era ke zo sidika ba yaka wate mobile ite kanga lupangu te aïe ata dama le kotaka e favorite ke ba ko bimaka minene pas moi c'est na vérité te yo pe moi si le ko tango kutinga fayu ko na ba français belete so na mbongo malonga te po ba sa français ba ko lamba ta biloko moins cher kana komba français yaka na aubergine c'est ni lukadiri là le bara yaka la loso basi ya français bani makambo ebele kobasa na charbon te makale bakoneza olingi charbon ya nini basi ya français balingaka bakomba français na kati omonaka luka mwa baépice estce osengi épice soki mungu ekoteli mafuta mbila abu ya épice yani toka mbongo baépice kati eza mbongo ya romi ekota mpe ekolo mwana kangama libu lambaka na tekniki mama ngai nalambaka na mesure ndenge toza tala ngai nakoyebisa yo ngai mwasi akoki ewenze na 10 000 modèle otienaka biloko na fongolika mifili kuna na lete na santi ke wenze ya 4500
elambeli ngana détecteur ndire bembe bisa mkotala ngaza inquiété oyo moko olamba mama molambi yeyo olobi pe bien yo lamba ngati bayebanga na wenze sino zokotala client na ngai yeyo mama ebi ngamuko mosusu mwasi akimanga mpe mwasi ane bayika okima ekutenga na periode ya mabe ata bakanga nzala ya mwasi nanga azotaki tata azopompe litama boye yokai seke faki naza nde boye mama nazokoma te mwasi aotaki tata nga azokanga mission wana fo nabuka litalatalo litata fo nabuka mama mwasi azobaluka tali nsima na kitalatala abi nayaka boye te ondire pine esili mopepe kutu ce qui fait trier ndambo soki nabeti maboko seke nazwaki yaka nango nyonso wana eza entraînement mama ayebi so natiaka makolo boye so nti makolo boye kosomba eloko te mbongo na bombe eza ya tike na kotambola loyebi bakordio na libala mwasi atekaka na baarticle so nasimbika libumu boye seke nzala eza makasi bombanda ata ne na 4 personnes longo bula fufu na musuni bomba ongo lifrenga na bango bana dejo babeta gon bakele zongela gon na bango ngago unique nayebi makambo tutala wana bakode nayebisa yo na bapaya na ndako ngata nene bapaya 10 po banga na matanga yebinga code ezali ataka na suka soka na kwantika mutu boy mama ayebi so simika libumu ayebi ona pesa biso tike so na teka boy bombela nga na kotambola lobi na kofuta bis bomesana kolanda biso bisika nyonso bozwami na batango nyonso bisika nyonso na bamboka bipai nyonso bozali. En tout cas nous voici encore une fois de plus ce matin liboso na bino mbote bisika bozali mama Naomi Motema na kati ya Dallas. En tout cas bisiko za mbote na yo bisika nyonso bozwami ya bimbuno, je vous salue. En tout cas la Bible nous dit to se confiera na basali ya Nzambe. Alors tout le monde na kati mboka na biso Congo pe partout dans le monde entier aujourd'hui, surtout na kati Afrique. Comment est-ce que batu bazolela, comment est-ce que batu bazana mitema bazana pasi na mitema par rapport à marambo esa le manakati ya mboka na biso na kati ya mokili ya lelo. Alors on s'est dit trop kanga maboko boyete, on doit voir quand même un serviteur de Dieu aussi qui est reconnu auto yebié papa na biso mesana côté ya biso lité ya pété. Je pense que boyebi et puis beaucoup découvrir tout à l'heure là. Alors trobeta masolo ya actualité ya mambo esa le malelo na kati ya kini. Babi batu mususu ba kati ba Bible, babi batu mususu en tout cas baza tellement blessé, batu mususu bazolela, batu mususu baza na passe par rapport à mambo là to zoye baté to sala nini to kende wapi to peto suka wapi. Voilà pourquoi aujourd'hui ngai abino Philippines d'ici les mada et l'on équipe munene ya métro Congo ti officiel to mera qui un peu ko vendre l'octolobi. Non, on doit aller chercher cet homme là. C'est un homme de Dieu. Yeta ngalo barabatu bayo kaka. Yango to pusani to ya to yo kapé sagesse wa zala ranango pe loko nini ko apporter les biso par rapport il y a problème au atteindre la population na mokolo ya lelo. Mbote papa Jean. Mbote monsieur. Boni papa. Très bien. Qui miezali? Makasi. Boni lingomba nzambe. Très bien. Oya yoka. Te. Esengo nanga kozala na mutu okutu abomwana lokola priaka te. Mais attendre na kobanga nzambe sika batu bazata zo pesa nzambe valeur parce que ça oya li alingi l'église ya yango wana. Bato tika ata bato kendaka na yo te. Te na libe kendaka te. Ko changer maloba na lobi te. Na lobi boy. Église pa na ngai sakande batu batondaka te. Église eza motema mo. Motema mo. Ok, na réponse c'est ba mono ko lati bien que c'est pesa bilamba nga ba mona nga l'église. Pourquoi? Mikolango fête ezate ba mona bilamba na lati na ke l'église ba mona ke na sapé malam. Ok, il ko sambela te. Ok, ne pas na batangis ba mona ko sapé makasi. Est-ce que bi ça? Oui, bazali. Ah, yango so note so ke nga po na nga église eza motema. Donc ça ko changer na hote passe à pamba. Ne peut ça comprendre. Yango moninga na teyaka ba oyo ba pratique ka likambo na zoloba. Banda mukile banda tile lo kombe ba yoka ile bana nzambe mingi ba sotuki bazana na lifelo ndanga bien a mukito za distraction faisal muto mtutika se sumende ngasa menga na pia ka valeur na muto so banga nzambe yemoko na motema ko banga nzambe ba komango peut-être quoi publicité tricot atokeno bar me ba na lo bante lo kanga bien bon juger ba to bar te na lo ba penda clair ko juger ndumba te ko juger ba ta bar te ko juger mutaza pia ka te
ko juger voyou te ko juger liboma te eza ba embuscade ya vinde tenga misa biso nyonso soko bimi malamu ezaka couleur na yo nzamba sali pa grâce obika bien landanga bien ebele bakoti cimetière na kimuyibi aboma mutu te ayiba eloko moko lokwa muke amonaki prêtre mais kote mabele bayiba ebele to banga batika bango bazali libre nebi te sozo comprendre na oyebisa yo clair to memaka likambo na ndenge tolandi loyenge te ngai napiaka foti na boye te nasaka bino nini bakenda bar ne sengo te alangwa ofindi ye me makambo akuta nango mwasi akima ye azoka mbongo kweya atika na piaka moko soka fandi calme kolala bien te femme la bière moko nimba bonga la malamu eto koma na kuiti mutu mabe yeyo or camarade repese consolation la bien de kuiti totika na kuiti na ye tika na kuiti soka biko pese conseil te oya ko ba ko récupérer bi misa enda ko tena pete est-ce que oyebi ke masumu ba pesa ka masumu foti te soko moni masumu pesa ngo photo comme c'est un crédit la tika la libela masumu babondela ngolo kola mwana bebe mwana soka kwei bogangi tata yoki passe alela te mwana ta kwei yoki passe to soko tela il fallait alela aleli na somo na bino masumu donc batu ba continuer na masumu parce que batu bazo bande batu ka bazo rendre bango ba incrédule merci to yebi ko consoler bato ba kwei na mbeba masumu te na pesa ko bondela yeke no ya ka to zonga ko gangela tant ko mona tombo exemple fiyo abimi na ndenga nzala che bango betaka lisote pasa mwana mwasi et pendant que balia comme abe akobeta to pesa secret famille limité aussi et aussi là ko bimazo kende tali pia ka famille mwana mobali moko afantire lokola ngana bengi na chelito amoni $10 $20 aye akuta na zemi bena ko timbela charge bomba mwasi na maneza pa basi na timi nzana na kimi afantire lokola yo yango na ebisio azongi na mwana che bango tamba kotala obebisi bikila to tindeke na Christ Jésus minde ndenge nini mais pas le bateke mama na botama me bolesa ngama mabe akobomba po eza che bango mais berer tala berer mingi ya nazo ba no Dieu m'entend parler berer mingi komela ba akotika la koloba te ekufa na motema mais akena na cause sérieux et bi mimbeba pe mimi échec o kuluna ayibi oui asali mabe ezali sumu mais na vérité yaki na ndenge wana te tant yaki na va normal ekuti pays kaka misala ezate a forcer simbité facilité ko mona makamune simba fakata mutu godi yo zombo mbongo era kama kilo le similo bakune comme habitude ndio mon passe batenga makana vie mama na ole ba clair na kotika la kozala champion ko juger mutu te na kotela mutu ndazonga na nzela makambo changer ata exemple ndeto ba pardon nazo kene ka to otunanga o ba lobi anya na Dubai o ba mama na to ko daka na masolongo mbala o lobi bien o ba zoli anya na Dubai mama na to ba no ponanga eza souci ya mawa soka zana poto alienye azana posa concurrence à vie lukambo po poto de pesa vima facile to sa musala papa mba fuba futo mala a na Congo ko sa musala musuto nyoko njoto pendant 4 ans obimi na mbongo moko lokwa salaire 1 mois bata poto mais obeti 4 ans na souffrance obimi na salaire 1 mois mutapo ya poto et puis musala ngozo sala soko tiki okokoma koko avant l'air ko gite po nyoko mitombongo muke yango na Congo na puyaka nanga zana yo osala katemo obibana nenga keba batela nzoto enu enuna naloba na au nom de Jésus naloba no clair to pesa faute na batu to comprendre difficulté à fiter ndelo ko zane sengoten na lie fufu na tikela ko telema na ko pona ci jaba bakeleli non wana patriotique te fait congolais il faut na pesa ba tsenga na osala ba futinga $2000 mais bato na zo gérer bango na musala ba futaka nga tango ba olia mabe na ko boya salaire wana te oza fo ube bolongolanga tobo kitse ba salaire na biso bozong sangata na $1000 1000 wana bo pesa tana bato na kambaka bango ba sentir que ba ole sabana bien et là comme ko ya ndeki congolais yi so ka to na système ke ngana zo yo sanga Congo ko bonga kate ko ya na français ba niveau nyos ko ya na ba université l'équipe ba université o ba sana avantage ba yiba ba o ya passe ka biso majorité ya congolais soko tali modèle au vivre mama nanga et l'équipe zamba na passe nde batu banzimi na bango lianie na obi kasi te moni yango na bien omona ko teke toke malem ndako tata ko kaka ko liesa bana te est-ce que ko pesa bango bikila makasi so pesa bikila c'est que obebisi bana comment comme sangana ko tanda ku 17h na la lava au moment on attend il faut fanda goûter tikanga na bimana ke pa ba camarade pa bande ko na luka na tonda tango na ko yalo ku mitika la ya papa ke bomba bana malesa ka biso te ne tu sais comprendre ndako lesa ka bana bien gangela bango ba ko to sa poto tonda ka pa tata mais to be maloba ezate RDC tolia kama be ko pesa bikina makasi na pays ndenge ni na ba no kama mike tala o ba bibembe mingi ko ti cimetière bana ba yebi ya na kisasa volonté ya batute difficulté maman na ko sa ote ngana ko bule ke tende na moni mwana mwasi sana mwambongo so ne ko talibala pana na ko sa à l'aise autant na kebe na ko tamikumba
je te dis on mona mobali moko bazana ma ndana mona katanga badola afre mobali nakimi nakendo bomba ndoto na nzala est-ce que biki mabala lelo na kisasi sa libala te mingi komi basi bazoki manzala shebango akuti mobali na mabadola na kemitika libala kanganga libala alliance bokobana na mwasi be 2 ans mwasi bandi mobulu comment olia kabie pa mobali bandi mobulu zotela misu libanda ce qui fait na kende mpona mokate ya omoni linga openza olingi na mutema moko nete soso kompa na bano clair soko lingi mobali na vérité okokima pona nzala te ya boningo nanga et puis nzala na esa yanga comment mabala ba papa ebomba biso yebi ezanga mbonge babala na te metonuna sabatia na alliance balinga na koleka batia alliance mais baza infidélité lelo so na bano faut se comprendre ça ne papa na biso salaire ne wapi ya bamba mema mabomba biso soki 8 na bana bandeko soki 13 otala ke na ndako na biso likamba $300 de koleka papa kilo pombongo leki somo mais comment biso nyoso to kola to tanga pe sima na salaire mukie sagesse ko battre leki éducation ko tanga oso ba titre bon donc le sagesse wana eza na Congo te même na ba kondina biso baza na comprendre ngo on dit très bien na ba kondina na sagesse te koloba français n'est pas dit que biko bongisa pour français le bama banda lipanda ti lelo pesa kana manka jamais so que ça classe inde sala ka bolo et puis to ke malin classe ninyo so sali politique na Congo fo bi mabolole na la terre na le bano clair herbo tanga o ba la servir na classe est-ce que ça yango bo pratiquer na terrain c'est ça le le côté papa on le dit bien si que na bien to ki ni pai nga penza na tikata batu sunga nokozana soni te pende ba pesa responsabilité à famille babi que géraka bande kwana 10 parce que balala kanza na misu nanga mengana so ka mbongo bazo futanga pona bango na saka batapa na malibanda kenga na tata malamu mutu malamu yeyo monsieur na soki na ndaku bana ba couper toboka bazola ba kwa sokoro mengana beta ka tolo ke na so gérer bana bien est-ce que kusanga mabete berere na mboka mama mais bango esala bango nisho ni na lo bana yo soki pesa pona misala molili poto eleki Congo na misala molili comment mindele bana ba loge makasi ba formation à somme ba bongisa pays au moins na mindele ba nommer mindele ba statut était aza chef mais awa tolia comment ya bine saka des ordres que les kabaninga et puis na pays nini donc moko c'est l'envoûtement lelo ki na l'église ba bambeli sata makambo kutu sata ebate sata bi ke na kanga kabino bo pengwa na selebe na life makambo ko tonda nona ya lipa etali pays na bi no za sata oui basona ka ba mo sata basona ka sata soni saka batuna ndeko na ngata bokanga Congo soki bakufi bango nyonso to nyokola su bana bo libere bango ndambu yoko batinde na sata biso ngani te chef to kanga ngola to kanga gabo kota Congo za yango moko lipa wana mati wana bango moko to kende pai lipa ko mata pona bitumba Ukraine kuna basaka double mingi est-ce que kola fukutie mate za Ukraine foyeba parce que kola fuku na makamba Ukraine zo jouer rôle nani masango utanga nango ba wawo mais mati pona mama na ko banoma kamanike station meki ko matama mukiawa station meki me ko matama muke to sitika bebu ba boy te ba station ba sai pona mituka ba boy mituka ba mo se pela bata ba bide po ba chambongi ba teka su shali ba libanda na lo bana yo tala Congola za premier ennemi ya ndeko na propre o ko ndimanga te o ba makam na lo ba yo kaka male ngai naza chef na bureau baleki nanga propre baka kotala nga na ndako na kolinga balia bazwa ticket pona kobenga ta misatu bakota na cop na zomo na China so bakoti na cop comment toucher salaire to bazwa kosenga kanga te lokumu nangeki ekiti na RDC ba osepela zo batalibanda bakota baleki ne batikala ka ko waya so yiba ya moni batu akosaka kopesa bango conseil na sima kopia mbongo pacho achola na olo na bino Congo so yo kinga original na beti calculité système on a commis nango à jour 25 30 35 non qui n'a pas 40 ans jamais vient au terme la batu na kosambwa aya kinga na ya na te soso comme elo ngana revanisa ngango na otala pays te pays soke bongi na kokuta kana bisika ki biloko to ekiti ngana na beta calcul nanga siko nga na kozala kasi mabatu tili wa natanga te vina nga pendo jise pona bimisela nga oyo kopia nga lipa na sala nini ndo moninga na oloba no Dieu m'entend parler na longola misu ya lokumu na komisanga lokwa na koma aveugle lokwa mona ka mutu te moyo ka soni ezate
baba lokola yoki tato wololie moi tu pesa oka na kotsa des problèmes wana na troisième cas na pesa nga rôle ya sukoba atonda tenda ko ekuba moi timbela exact ndo moi pesa na vivre kili donc na kendaka oyo ko ya na kuta ko bo wolola ngana ko ya pona bike so na sala ngote sans faire ko songa ndengeni ore bike nzela ko bonga fotiola mama na ko sote kende ba wolola zuwa yaka kende ba wolola zuwa eza rolo na lo bangamu ko komelanga na ngola na kende ka ngola pona ko malwanda na fana kabinda ta panda inane avant ko ma pasteur après ko ma pasteur na kabinda mama na lo bano clair ozaka na bana lunda te na kabinda mwanda kabinda na ebiso na province moko ya ngola na ebiso na lala na ba toko moko kuta toko te liputa ba pesinga na sima na beti 4 jours kolia moko ya passe na otambola libana na kotamika te wapi moi pe na zonge zate no make tike ko zonge zate na kota kotala fiso ko za courage di pe ko ya Dieu m'entend parler na on a terre ba tutu soko le lipona nzala 1 mois 2 mois simbite batala yo ou bien au comme na programme nzamba ko peso mapambo ite posa dépenser trop oui bi dépenser ko dépenser mo ngeza ko simba ba million te ko zala soko za pia ko za na souci ko sa ba programme à vie $10 à pamba au changer mécanisme pour vivre odango bazali hamburger et bandi tika hamburger aboyi ko liesa ye aboyi ko sombele moko ta savoir ya monganga ko sukola ako ni pesa na bar na aloba no Dieu m'entend pas tala ana aloba okote maboyete bakote yo envoûtement ngana kote panza famille na kote yo te ko za mabe lokolo linga mo komi lelo na malamu bakufati yo za mawanza ko banga bato ba chemi sapito za sumbana ngana biso tu mutu malamu na fi azate conseil na pesa yo soki azo simbela ote ou bien ozina no ba vraie décision ko pesa mo ko falloir te ke ngamo ko penza ti liwana bimsela ngani maman je te dis avec sincérité les espérances nanga na talati na bitene okufa mama na salaka na lobi tout travaux na kata matiti na lopango batu na ebate ba piangambo na kenda ko prépa ba bosse na to ebate na ba masa ba pia bisombo na sukola piscine moke boucha to sukola to zombo na kenda ko sati na aéroport bangolais Edouard de Royal lobi président na bango c'est to conseil du président on va payer $300 200 na zonga be na banda la copie banda na $10 na okeni na memela batu ciment olia kaniete na kolia nye par rapport à quoi mama na yebike nzoto moninga tana mukana tongo na tali nzoto za courage on des fonds de départ fi nanga classe nanga tikala konza fi lokwa na rupai na kotange simbite na yebike na makasi nzoto bimema me mabisala sa bitini kati ni kambongo kokota lokwa batu batanga e ba fi amen batay bino mabe amen ba memino na distraction amen na le bano clair tala na sonyo na longolaka Dieu m'entend parler tant na bandai cop na ba fille bangolaise et na mutapembe bo asaka misalo yo mawango ngona soki na oyo kamena kanyi mato na soba ke mboko na za tata na mama camarade mbongo soki za na poche papa tangu na sali 5 mois ba fille wana na yeba ka portugais te to bima na bango ngumela anja mapambola on comprend nga très bien yoka nga très bien ninye sali ke na bima na bango na bilangi te tant na commence mbongo kolia na nge changer ko pembe changer batalité o penza challenger car ba fi wana na bana mi ba yoka ba garçon bangolais o ba zeso ba fandi ba la ba hôtel biso ba oseka et tala balanga ba utaka ko sa misala pa pamba awa basi na bango nde ba comment ko landa biso je te dis avec sincérité tala na bango mo ba garana excès de kozwa et na bango epanzana et comme 3 personnes sont comme samedi dimanche ba kena ko sukola na ba plage so na okeni ba olanda nga ba manager ba ko mi 4 na ko sombela bango ba kuka na ba eka so ba omela ko ba yo penza to yebi en tout cas prêtre moni bango musala zobe comme singa prêtre le coup de bango classe ba tanga ba zela ba sala ti le ba sala te na meta kalki vie sande boy tina zo ki mbongo na futa ba tike na kena ngo Luanda pena koma Luanda na mbongo to komi we ambiance mutu to koma na Luanda zo tuna ozaki na wapi ngabi na zaki na kabinda akamwe fi na opeso conseil soko zangi no boza malade je na ba no clair mama avant on a kenda tangola ngana tellement ba porte compagnie na massa na ngati lelo sa ye pas comment est prêtre mais avec du best au banda soko longoli so na vie na ba no clair o mi pesika valeur konzo comment na mbongo mukete so za famille tinga vite là que o yanga yango ngana ko pesa ngako mona leki muke pecha 20 ans $10,000 ngam ko na ba 35 ans $10 na ko ke jouate na ba gatin et ça terrain pour bozinyo se to yebité
omoni misu bauti olianya Dubai akoya sombi keji era koleka oluluye soko koti une influence ko ina danger ba o ba beba mingi na vie ba basala ke loko te ba tuna ba bonga bozeli wapi essaie de retourner tuna tia babo ya komo o mona ya na deka uya mema ya ke le comme sacrifice ale ki sa okufa ya matambongo to pisono po beba lokola ye ya moni ba jeune fille qui ça c'est ba jeune garçon tana ba na ba réseaux sociaux tana ba kufa comment on te jeune moko be akufi oyo akufi moi si akufi mobile akufi to boy tel ni za permis mena ajoyo ni luka mama tosambelaka te twana ngambo ya satan bayeba biso na bimema mema ti lelo bande baluka biso tokufa na bafamille toza batamisala molili baza te koma priaka ta lango akasalaka ekoma me balukaki akufaka te azotambwa na masumu eza nango mwa normal nzambe mpe azoba te mokolo mosusu akochange bino tobeteli bino maboko bosomi bandako na bajipe bafame na suka bonumi te koma piakera nunu na place ya moto azwi mbono fala umela maku akufi moto aza na sengi docteur akemasele nga osa docteur bisengasenga omeleki nini o nazwaki teramsi na koti na kati ya whisky na meni boye ventre kangami nabeta mpe boye kindingu ozo comprendre na vie fo oyeba mama kozaka presse te ngai nakomema vie ata na tyebi te nakomema vie na ngai na prolongation nakoganya ata na tirobi wendo aganyaka na tirobi wendo tina kimukoro ekosepela kabila asala efaveur angindi après 5 minutes akumisi nzambe musana nge efutisi maku akufa na mabi na budget yo yeba Congo yeba place ça mama conseil nga nakotikala kobeba te likola vie nakweya te yangani est ce que mutali bosa sa pauvre na vinga mutulinya bimati ya ker baboye na mwasi chaque vie ça na mwasi nango Pasteur John passe na mwasi na yandi alinganga ndenga linga bon na conseil kutu fa sans fidèle na loba soso bana Thompson na robima na 4000 francs c'est la scène rien na nil bengamo na kota zang chakula imbwa pondu basansa na loso 3 verres na bilanga bashina kota njini wezaka minene wana na bam ngataka bambuma te na bana nanga ba desa ba bikso na zo tafu na loso na ekenga sinoke mabangele kimingi lino kolo olomba yeso entre na bana boli loso na ekenga fo banda zo ko nzira mabulu abo zo liawa ocha pena bo yo mwana tama zo dunda ebike loso na nyefa makasi tola en tout cas omoni libala na koti pe na libala fo masina mbali bosa na ini mama so bolingana mobalo ndokota na jeune ai mobala ko sala talo bo talie code leki ke ba ko bimaka minene pas moi so lingi na vérité te yo pe moi si lokolo tango kutinga fayu ko na ba français belete so na mbonga malonga te po ba sa français ba niko lamba ta biloko moins cher kana komba français ya kana aubergine sani lukadiri olalo baka ya kana loso ba sa français ba yima kambebele ko basa na charbon te makale bakone eza olingi charbon ya nini basa français oningaka bakomba français na kati omaka luka mwa ba épice est-ce que osengi épice soka mungu ekoti na mafuta mbila abu ya épice ya ni toka mbongo ba épice kati eza mbongo ya romi ekota pe kolo mwana kanga malibu lambaka na technique mama ngana lambaka na mesure ndenge toza na ba no clair yango ça ba damas ntuso moi ça linga chama ya fufu ngana bimaka libanda na tali balabala est-ce que na tepele est-ce que mon père gobi malero to ba lokate na zotinda ko lopango okanga partiko oyi bukala bibo ngamu na zaka tete ngana bimela batu na molili pona dame mbimbi tala ngoko pimela ngambimbi te pina eba en tout cas on mboka te o mona mukolo neti ngana zo tamboka ke kop nzo na zo mema ngai sikana kuta tata masi mama leki na ngana dame na tonda ngana Kongo ngana salango ngana memanga moko tiba njini mama na sambwa nzela njili basa tapo musu ya kobatama kaka na place embouteillage batutu ba sentir que motamboli makolo yeyo mama tota na bone bateke nana yebinga na mutuka oso mwana bakota kamina zo tanga miselengo ko mutu babinga ta ko ba teke zanga mama mboko na oloba na yetala limanga ba makolonga na tambola so na beti le ko sata ba le retour la poto 6 fois na komaka na niveau ti na boya bis na kondo talo bopesinga tike fona songa makolo nga omoni fi soko tsheli minene okosambwa me mafi ndenge memi yo fi eza lokola ebale so komi na wara makasi koforte na jite okokufa
tika même mais batelaka mutu ndenge fie ça donc na période yo anganité o encourager mais pèche biso na manka so ndo force ça masi ke biko luka o belo bima koko fa poko nyoka na misala pasi mbongo muke chérie c'est ça na le bano clair oui papa so futa makabi ya bomanzo et puis ekonzo poto makelemba keba na mwasi osimisa 30 000 bandi ba fête bozanga frigo asima 30 000 3 nzungu na moto on dirait drum yo nani ngala jeu tiens na bano clair surtout problème est qu'on va faire to balani to boti te lamba lo kwa liyo to yanga na yo so to baxi mwana poussa na te so comprendre déjà bon papa que ndera wende a fonction ko somba fufu à partir la bane to za 3 na cha combien chela ozo sa cha de sa kombi oya papa cha sa kombi moko ya mwana cha romi ube ya ngai na wale matabi c'est ça pour na complément suka vraiment lamba ka fonction bomba mbongo linga ka pesa mobala pesa ma 50 000 tabi sombe lamba ko sombe lamba 50 te ko benga bayana opete yaya eboya ko 5 dollars senga te on comprend très bien ya on a chef ça qui nous ça attention maman et bela mabala ezosonga basi basonga ndako wana bino kitoko webi ko bomba libala ndenge salaka te mama équipe ko ça na ba vrai joueur so ba na fond placement na mauvais jeu ba ko pola équipe ko ça na ba footer so ba na ba placement malonga na terrain ba ko chabia noki comment libala oya yaka to fanda msu bakabana kate me mobala sana mbonga malonga te bana bakoli comment libala o mobala bali mariage wa moi si ba français na anglais mais bakena libala desa libala ekufi nini so ya bolingi pressé maman na pesa conseil est-ce que bike libala za ba critère moko mobali ko toucher ba point carré na été webi nini mutokobota naye ko sambwisa ka été na famille na yo OK mutokobota naye roboti na ye na quartier bofandi faute ya mobali ko belela kangote na miso ba camarade ko si se valeur ko ino noki OK mobali netinga na pesa 5000 awenzi na yaboye ena kiyo zo tia simu zo benga batalopang mako ko mo kotana mama nanga ase mbongo na kosana openda wenze ngana pesa yo mbongo zo benga ba mama lopang po pesa ko na sala wenze ela sala ki mobali na zanga mbongo comme na yoka boye na ba no clair ngana linga ka bebi sela nganyo se medilité na ngati ke sa e sala OK soko ni hinga te sanga na pembeli papa na koki fio te simanzela nazonga na ndeko tala mwana nga bepi na kosepela olonga na dépense pe comme na kaka ekole misa tungana au danger na kotaka nanga malewa oh papa na zaka clair malewa na mwana mobali mwasi akima koma ke na mwana moko maleo so ba tonde sili tala ka plan musunga na terre mais plan mwasi achelinga na calculation na koti maleo ça na valeur 1500 mais nga na pe ke 9000 7500 ke iwa wa mwena tuna ekufanga na motema wala sema mtemaga mando ya ningili bala te akotini kele manambongo na nga wenze tala na sac ba carte nyose to etondi na ebi basi wana kolondaku oya fufulo kwa mwana okosimba sana fufu na loboko moko soma penda loboko zo peser to ndiro memi papier mouchoir o senti que est-ce que ningi zao o ningi sasa ni be fufu na kate zo bina lokwa bini ndire bini yebo zo tuna o penda o mama ngala ko boyo bongo mo si mobali fo bomba mobali ja peut pesi mbongo soso na tonga fa ke ndiro nana za na chauffeur papa biloko ya lobi mais yoka yo c'est le papa mayaki moto akende ko mema bi mema au charger biloko pepele bon ça eloko te botika ko la botika na bombe non faut revendiquer droit moto ko bimande bo pese bombe tu faut la ki na misuna ke ko décharger mala bi na ba no clair tala bomi mabala ibale bele balobaka te otala ka bi mo cité mama na ko sote ndimanga yana mwasi ko sepela kabela ba voisin lo pango ki atike bilo la na nzungu mama koko yako tala ko bataka te ato sika moko bakoma associé ko tenga na makamba ya quartier le comme makamba division mbimbi yokolo mbongo otana sani na yo lipeka na lipapo ndre mo pa tolo nyonso batela ka mobale ke iwa wapi yango moni mwasi a 16 expérience ngava na bala fo bala 5 fo toulance banga na bali na ko bala su mwasi autinda kute vraiment il faut na bala mwasi a bala ka baboya ko betela ngane baboya ko betela ngane baboya yo te yoka otula baboya mbala ta 5 fois pour comme une maturité et puis que pas John awa na ko sa sur réalité tout le bosso baboya nga pona ba ko tia mungu mingi te tout la mi bale baboya nga po entretien saka muke tout la mi na ipona saka mimi masolo na ba voisin papa saka benga na olinga ko yati yango na lunga libala tout na kanisa ngeso comme expérience moi ça be komona ba ko suka na bus 5 ans lokolo ka beba so kende classe papa pesa lokolo nika mama nika
Mais biso ba oh moi là c'est mon le jamais yo expérience yo kuto chama ya fufu eleki mai na me kotuna na lamba te banda pa na biso mo eli libala nini moi c'est expérience ita moi c'est expérience ko cha mbongo ko cha mai ya fufu ya romi mais soka timbele ba français ba kotsa ki mbadi ya fufu ma chérie fufu na ngele kima mai yanga mwa ndamu na kozonza lo moi c'est expérience ko cha mai ya romi bo bimi na ekolo biso ba o expérience ezade fufu eleki te te bete ba mafu to de faka mapa na ko pesa mbongo wanzima to so de fama pa lokwa to bombisa kombia bana na kosi moi c'est expérience okute biliali ya mbongo wanzima to banda na boudin katana na 5 ça son ngoko katali mabe ba kisa 300 mais ozomuna moi si bo ndenge ni okota biloko na sana on dirait maltraité vraiment biloko ezanga lokwa biloko taka mbimbi na sana on dirait machombe ozomuna soupe on dirait matembe ba ndembe tulanga na wenzi wana o ato mende soupe ko makangai otondi si na kati mais mutake wenze na 15000 biliali anzela moi ça zolamba kipaka te posa tondi na nzela amona crème mabe naiba si wana naibi bango akene o mexa yakana ninyo yo mapuku mexanga oyo mbongo wenza mobali mama na mwana mususu mobali apese mbongo musinia ke sombela mobali musinia ya malewa akosi sana sana malonga or super malewa obunga te ngana detecte sosa malewa ekata na ndenge kiweza ya moteur kote ya koteka ekata ile sosa ndako obunga te sakana mabe excedent mais ekata ile malewa toluka mbongo apenda ya 1000 francs o santike o pena 1000 sabo ngana detecte tala ngana kwa bisayo ngana mwasa koke wenze na 10000 modèle otient ka biloko na fongoli ka mifili kuna na lete na santi ke wende za 4500 oh la elambele ngana détecteur ndire bembe bimsa mkota la ngaza enquêteur oh mo ko lamba mama molambi yeyo olobi pe bien yo lamba ngati ba ngana wenze sona zoko tere client na ngaye yeyo mama vraiment na tele lambele na ba no clair tala oui omoni vie basi ebele boyebi makambo te bozoyela libala mozokoka libala te mobali faut tiaki à l'aise conseil tobokutana mobali bafantiri mibali mingi babe bapartir na comportement na bino botiaka mibali mal à l'aise eyapena mibala mabe banyokolaka basi mingi eyebi ngambuko mosusu mwasi akimanga mpe mwasi anabaika okima ekuta nga na periode ya mabe ata bakanga nzala ya mwasi nanga azotaki tata azopompe litama boye yoka seke faki naza nde boye mama nazokoma te mwasi azotaki tata nga azokanga misio wana fo nabuka litalatalo litata fo nabuka ngo mama mwasi azobaluka tali nsima na kitalatala abi nayaka boye te ondire pine esili mupepe diata maya lobo en tout cas ekutanga mpe mikolo yango nga mpe na okende beko mpe esimba te 1500 boza de okomemani naleki na mpe bafuti ya 800 batelinga 9 futi na boulangerie sukali ya 200 oyo esangana na baloso oyo basukali wana oyo amfraki kobanga loso te elalaka esika moko kolongola yango mpe te kenoka na libumu moto moto akapona nzela na ye na kati okende kota ti yo ngana ke kota midi nakosi voilà madame nanga ti akende na baka mama akosaka na jeu na ketala mama ti lelo yo bilamba na nyonso azomeka ondire boyi ye moto azobongisela mana kitatala boye ezalaki boye te komi boye mais lelo azonga te aboya na ye akotisa dossier trop tard ezalaki bata mort mama libala eza bata mort mabala omoni basepeli bauti na pasi libala malonga kobeta batolo te keba mobali omoni na mbongo abala tabala yo lobi eza na glace sino tokoleka nde bawana baleka libala bande mobali na mapapa bomata na keti ti na soulier libala solo frère mwasi akimaka nzala te frère mwasi nde akotaka mobali na lera piaka yango moni ngaso nalingi mwasi yo mpe banda koteka ekipe bafouter me badefenseur bayaka kosunga bango na corner nakosi e alors oyo bishema te otika yango mona ataki nakotya bi wapi yaka
aloba no schéma kotala o mboka te oui ça bon papa et puis mwasi na nga fosa na code ata na ye piaka kodefa na kombo na nga te na kosambwa mbango defaka na kombo ya dola papa ye toana dollar tokomi 19 bachange nyonso bake tia 3 bikolo ntango tokochange na ntango tokofuta me nayaki piaka apeso bashema wata na kosonga papa kokoya atambwaka na bambongo ya dola zonga nde mofe mwasi fo bala technicien ngai kaka mwasi abipwatapwata te mwasi fo yeba kote mobali nga soko olambi na kwanzi motu seki fe trie ndambo somo na beti maboko seke nazwaki yaka nango nyonso wana zama entraînement mama ayebi so nateka makolo boye so nti makolo boye kosomba eloko te mbongo na bombe eza ya tike na kotambola loyebi bakodi na libala mwasi atekaka na baarticle so nasimbika libumu boye seke nzala eza makasi bombanda ata ne na 4 personnes longo abula fufu na musuni bomba ongo lifrenga na bango bana dezo babeta gon bakele zongela gon na bango ngago unique nayebi makambo tutala wana bakode nayebisa yo ngata nene bapaya 10 bobanga na madama yebinga ataka na sika soka na kwantika mutu boye mama e ayebi so asimika libumu ayebi pesa biso tike so nateka boye bombelanga na kotambola lobi na kofuta bis tala ore manyema fo tambola na libana na code taba na vérité kona basi libiyaya te so mbongo tala libala pa umela harmonie so lisaka mwasi ti ogengela mwasi loka chauffeur na fola vraiment kabali ko banga mabe mfo mobile aso lisaka mwasi te ogengela kana butu pusa boy chabo libala loka na kataka mama nawe bano polele basi baninga mibali pona mbongo te nde ya mbongo bakabwana te alinga mobile na vérité écoute ande so ba venturier tala mobile soka za piaka bondelaka mwasi mingi tala nisani mingi bana soka zika mbongo maloba makasi kota zaka soka za piaka afatikela mwasi banzela kokende soka zimbongo kumo gengela mwasi ana sana beti yote na futi nyongo te na peso mbongo ngote oh mobile alobaka na mwasi boite OK expliquer azo mobile na ye na ke ana suka aw ewe ma banyonga mapa mwana osoboya kofuta mobile ite kanga lupangu te commande kwa mwasi kotala era ke zo sidika ba yaka wate mobala ito kangelo pangute aya ata dama lokota ka eva boyeta dans domaine wana je pense que na wala baba erera mibale bele bana ba makambo tala libala yaka kota ko sansa njoto te nde bandumba babala yeba ko sola na mwasi c'est ça mama tango comme un engagement mwasi baki mkeba nde zawa 3 millions na bomba ngamoko mutu falia keba na camarade balingi bisango mosana mwaso tshana ndako soko landi bisango ba camarade o masezani amo mino kaka ba otinonde bale kufa primera bango ko bima keno se pesa mwasi mwasi fo memo na bala mobala mapapa masimi sanga ba 10 000 francs ata ba ko zo ko zonga te abonga te masimi sanga mikem na za à l'aise OK non ba no clair c'est ça mbala kisasa te soko la tima simbonga ko ma teti fo mobile OK non ba no clair merci beaucoup comment kolonga tozana ye azosambela ngana zopoto bonga mission na 10 000 le bana bombi sembongo lia ndena bikaza masa complexité quand on lingani boye na pimbele mbongo sa motif mwasi nanga na lingi nzambe ta et puis no kopambola makoma bate ya bino mama yebi sena zaki 50 000 mais 30 000 yo simba jo 10 000 lia bombi tolia 20 000 bomba pona caisse amona kena so sukuna femme e wana antena yebi ki oya na 30 000 ko sa oya 50 000 bi na ega na 30 000 yango mabomba mobombi femme nzambe kopambola ok aloba okosa ye loko ozokosa ye bokoprogressaka jamais naloba na bino olitala mateya ono te original c'est ça kolanda bato batondi toyesanga mapamboli po biloko mike toyebi te nzopekisa nzambe po asala taka nani olingi bato oza na bango wana nga moko kolonga eske nalingi nga nzoto nzambe apianga komanso na apianga nokela nzoto mao soka na timbongo re nalia na bandi kwiti kolia ekomi ya kopona masepenanga likoso oyo nzambe azotala nzoto napesi yo otamboye nango ntongo tipo même na mokili soko ozwi camion tye 5 litres otamboye nango zongi avant bima nango susi fokota wapi station comment nzoto na yo oboya yango mozosengela yango mbongo nde peti nzambe atalaka oyo asuka je te dis eya na moto kokama komi suki ya pembe anunisa mbongo na maboko mais petia moke angindi koleka ye seka aza na maîtrise makambo ebele koleka yo petia soko ti mbongo takenda kolia aliaka pene azotonga nzoto nzambe atalaka te nzoto napesa alingi yango pende eumela zwa yo nanga te
Merci beaucoup, papa. Soka za Pierre ande babengi alia ke bele pe baninga. Mais soka zimbongo pa lia et comme le caca. Na kokakata nzama totala et compétent. Je te dis. Na mabala o soko zimbongo o yini mwasi. Soko za Pierre ba okene mala. Deuxième batala ba bitin. Oyo pa bonga le loté. Comment soka za Pierre ba kenana na mwasi mala? Soko zika $100 desa bandi ko déborder. Comme ça moi si mal à l'aise moi ça comme na ba souci ko zonga retard ba kuiti ba ko zonga 1 heure moi ça c'est la rete fungola rapport on dirait sentinelle abongita bonga nzama zotala osoka bongi moi ça comme mal à l'aise zonga comme à $30 d'accord na sali 4 mais na zakana ba bongo nzamba di comme un prêt à kozana bongo te na alo ba non dimanga to se belé changer mentalité puis se fungwa tereka ko kenera na musala papa nzamba ndanga ofungola ko ebate oyenda sala yo ti ozonuna oyebite mikolo yo za yo ndana eba na nduna kana ba photo so na ji photo 2001 ya lelo différent mais ngama kotina zole kana kola moyena yeba zate matama ekata ninge nuninde ndenge ni menga moko kolo ndenza mbapambola bima kende ko ba 1000 fa ba wolola mutoko pesa fungwa maye metanga zotalo ndo mata busoba ndo mata busoba bya kokite akoli na nzoto mena kote manga nanu bebe suka na hotel original Bana côté que 2022 za yo 2000 banda mukile banda to zakadi na grâce photo so umelati le lo chaque année nzamba pambola c'est lo grâce n'est pas longola batu misusu so ko so umela saka lingi yo comment yebi ba lete ba wolo ba supporter mais quand tu ko si ça match so ko ça fait jouer ma belle en début technique té charger ba donner. D'accord papa, merci, en tout cas un grand merci à vous. Je pense que bah abonné na biso balandi na biso ya Mettons Congo TV officiel, vous avez vraiment savouré les lots pour qui m'a l'ité a pété. Yango yo to qui papa na biso Pasteur John. Je ne sais pas le bonheur ce que vous allez ni pour na émission na biso. Eh, kitoko makasi na sepeli. On a lobaka yango de ba comprendre facile. Kotia mutu na distraction, kotika mutu sai ya belo kwa yelité. Kotia mutu ka teke blocage. Pour blocage tina kokufa na komona ngo te. Kotia mutu teke shabino bakanga yo te. Conjoncture a payé misale zangi. Parce mingi abato ça peut payer contribuer. So misale ezalaki to saki to futamaki bien dépassé yo ezate. Parce que baté yimingi bokota otina mbulunga na bo panza ba famille bo bengana bato pourquoi bato mbongo bazaka na faute te ka babola. Maté ya oyo. Maté moko faux babola ba memingambo. Ya mo so pesi matembi yo kayo ka mama okoyina famille na yo, oyini mama bota yo, omi pesi faute ke na salama mabe. Onde na zo zote seke nzamba inanga te. Chaque mutu aza na rôle azo sala ezo contribuer. Batu misusu nzamba ko sala lelo na l'air moko be ba misusu mususu po simba oza témoignage akotiko na piaka ti famille penda tina suka. Ata la tina na ko pesa valeur na niveau ko kelela. Comme ça mko logo so pa ki ta petit na nga solo ye o faux petit. O so ko mi piaka amanteranga finya nga kutabenga nga na kombo. Mais oyo a respectanga tina piaka. Nzamba facile. Okonginda bato libanda ba bomi te meshe bino ba bomi po pesa bango confiance mingi. Ba te ya bino original. Kozaka biyoka yoka te linga oyo za faute za nango te so za ina faute ndo daya tona bere tu veux la changer méthode makambo cha et rechanger alors nana yaki nana ba te belenza maloko ba te ba bomate ba yiba te alors nzamba boka bango alors loko botami na ndako loko la chebino botami sa mariage nde nzamba ko pronoter dans la bible combien nzamba loko ta bango c'est babala na yaka to fana bimisa mwana nzamba bi yaka salela nga mais ko to ba ko pesa manga libala to mwana to la kelo mabe nzamba poni iye babiso challenger bachana alias ite metaye bar poto yo sakana Florida fête ya tondi ko le comme ça invitation nzamba pam. Merci beaucoup Eric Matondo le cuisinier en tout cas. Je pense que en tout cas nous avons bien suivi la prédication. On a dit Matéa Boende tozala ngo posa. Matéa Boende tozala ngo posa na kata mboka na biso RDC. Donc vous avez vu que tout ce qui a condamné Batouana ba osala ka ba wana. Oh porta petit, oh aliaki nie, oh sala ki boye. Tout ce qui a jugé bango. Na bino be batu bo osala vie wana. To jugé binoté. Maté yango je pense que bolandi yango très bien. Yango nde sengeli to appliquer. Yango papa na ngai mama na ngai bima na tongo ndima batu ba seka yo ba finga yo pona mo le wana sala wana. Mais apporter quelque chose d'après ce que de reliani. Nous avons suivi notre papa le pasteur John. Je pense que les ambali bosso te to rozonga lisusu pour que to beta suma solo. Na moni papa fongoli brèche moko ya bien sur le mariage en tout cas. J'ai beaucoup aimé parce que
je pense que bato baolanda biso ekosunga bino susu makasi belage paka ekosunga biso susu makasi concernant le mariage. Je pense que la prochaine fois tozonga tobeta no lisolo sur libala parce que lelo tolembi dossier ya divorce. Bato baolanda kaka babalani après 6 mois bakabwani, après 7 mois bakabwani. Mais c'est nini au juste? Ozobalana pa bokabwanaka to eza nini? Nous avons compris que tout à l'heure là, il y a que bato bana notion de mariage té. Et mobali na biso côté basi notion sur le mariage exacté. Alors tozonga surtout beta masolo sur yango. Je pense qu'il y a lelo o singela kitoyo katoyo qui est koti et fandi. Un grand merci à vous, un grand merci à toi l'ingénieur Amen Matous, tu étais là derrière la caméra en tout cas. Merci pour les sacrifices ingénieur DK. Merci à toi maman Naomi Motema, un grand merci à toi de là où tu es. Tu ne cesses de nous soutenir, un grand merci à toi. Un grand merci à toi aussi maman de maman, fille Nambuno Bisiko Zali, en tout cas que les bons dieux te bénissent. Abdul Mbouno Nzamba Monabino, je pense que vous étiez très nombreux dans la biso. Commentez, likez, partagez nos vidéos. Pour que ça biso ba remarque, ba suggestion la bino tout ça toujours wana pour travailler pour la bino. Donc voilà, un grand merci à vous. Je pense que tout le monde a mis le numéro de Koya.